Mokolo ya misato na ndelo ya Katumba na Kavimvira oyo kangisaka Burundi na République Démocratique du Congo na province ya Sud Kivu. Programme oyo ezali na tina ya kofasilite commerce transfrontalier e bandi officiellement. Esungami na lisanga ya bikolo ya Afrika ya Est et pe ya Sud di komesa na tina ya kopesa makoki bana basi kosala mombongo ya biloko biutaka na bilanga kokati sandelo mpe ezali kolandela mana PFC IGEL. Lulu Moemozali kosale manatango oyo 23e sommet ya bakonzi ya bikolo membre ya komesa ezali kosale mana Burundi. Mokolo ya mine ni ministre Julien Paluku atali mambi mamombongo na mboka ya bapaya na Chantal Nijimbere ya Burundi babandisi mosala yango. Mululu yango ezalaki na bato koleka kama yoko kati na bango bato ya mombongo balobelaki mikakatano oyo bazali kokutana na yango mpendenge ya kosili sango. Clarisse Barichako mokambi ya bafam commerçante transfrontalière na ngambo ya Burundi mpe molonga ni na ye furavu milia ongambo ya Congo basengi ete mikano mie misale ma ile mataxe de ko tunalipa lipa za nyo atuju tunalipa ga ju ya nini zitapunguzi tutapunguziwa tena tutaoneshewa tena maile kose liste ya maproduits ni shiba turuzi badogo badogo tunastahili kuturuza haitakuwa tena niletage tena nike na letana na vyuma sasa niko mure kose ju niko mturuzi mdogo mdogo kwanza leo tunajua kama afishe bata afishe officiellement ile malite ziko mure kose ministre ya commerce ministre ya Burundi Chantal Nijimbere asengi na ba Burundi ba mipesa na bilanga mpona koluka nini kotia na Congo kati na biloko tuku motoba na motoba ba koki kokota na yango na mboka mopaya kozanga kufuta mpako. Comme des ministres en charge du commerce, c'est nous qui devons porter l'agenda de l'intégration régionale. Julien Paluku, ministre ya commerce ya République démocratique du Congo andimi ete boyoka ni boye bozali mpona kosunga ba commerçant ya mike oyo bakati sakandelo ekosalisa bilenge mpe basi bazwa misala. Les administrations des douanières, les administrations des migrations, les administrations sanitaires sont instruites à respecter la volonté des deux chefs d'État. Parce que son excellence Évariste Ndayishimiye et son excellence Félix Antoine Tshisekedi tiennent à consolider les relations économiques entre les deux pays. Malobeli à PFC IGEL, projet de facilitation et intégration du commerce dans la région des Grands Lacs. Mwanamboka Emmanuel Pueto. O totunaki ndenge nini misala mikotambola to moyoka. Na 2022 basinyaka accord commercial de lo sikoyo baye ko concrétiser oyo ezalaki na kati ya boyokani wana. Eloko ya nene eza oyo tobengi régime commercial simplifié na abrégé RECOS na régime ewana kobandalelo ba petit commerçant nyonso kobandalelo ba kobanda kolekisa biloko na bango oyo etali biloko ya kolia sans que